Ezalaki ndenge nini? Bazala toujours na baquerelle, toujours na baquerelle. Mobali auta ye mosala e atie biloko na mesa, mobali alingi kolia te. Mpo na nini? Mpo na butu osatisfaire ngai te, olingai nasimba yo te, kosimba su biloko no te, mpo olingaki ngai natouche yo te. E mobali asilikaki. Mobali mpe lokola osali boye, nalongoli mpe basani, okolia mpe te. E bafandi, mobali mpona premier jour, ntongo etali, mobali azwi nzela, akende mosala. Ntongo mpe etani, ndenge ezalaka, soki ozala querelle, moko apesi mokongo, moko apesi mokongo, moko atali kuna, moko atali kuna, e moko atali kuna na Facebook na ye, moko atali kuna na WhatsApp, moko bopesani mikongo. Oyo pongi ezwi, afiniki couette na ndenge na ye, oyo afiniki, abomi mpe mwinda na ndenge na ye. Ntongo mpe etani, oyo akoti salle de bain, ake mosala, oyo mpe ake, mama mpe kuna, moto na akipe vie na ye. Etongo etalisaki 3 jours bongo, bien aimé. E na butu balala, balali na butu, mobali, mwasi atouche mobali, lokolo ne etouche mobali na ye. E mobali abi ke la fois poso olingai te na touche, sikoyo ozotouche ngai, ah, naokipe yo te. Atongo alamuki, abongami, ake mosala. E na ntongo ake mosala, na poko azongi, akuti mwasi na ele même position atikelaki na ntongo, akipe mpe kaka tabi ozolingi kaka na simba, na kosimba mpe tokozala bongo. Deuxième jour ake mpe mosala, ntango azongi so amekoma mobwasi natikaki elobi kaka boye, lobi kaka boye. Abi oh, depuis atouchaki ngai na lokolo, tosololi te. Abi mpona osala bafiere ya boye, olingi nabondela yo, atia boye, nzoka mwasi si akufa. Nzoka ntango atouchaki lokolo, eza moma nakataki mpenza lokola e nazokoka te awa kipenga alingi soki asabika alongwa kuna ozo na moma na nzoka nde akendaki mpe akufaki nyonso. Tout bien aimé, baconflit répété dans le mariage. Bien aimé, mama na akufa mpo na nini? Mpo moko bauti kokanga ye, boyebi histoire, nayebi te so boyoka yango. Batelema, baloba na asu te, mwasi na mobali akota baconflit, bakanga na binemi. Mobali bakabwa na chambre, mobali akota na chambre na ye, mama atika na chambre na ye, balobanaka te. Mobali akoma kolia soki mawe, soki biloko ya libanda, balobanaka su te. Mwasi ya mobali akoma na vie na ye, soki malewa babengaka moto na vie na ye, moto na ndenge na ye. Bien aimé, asombi kona teke wa ye na chambre na, azwi, balobanaka te. Un mois, 2 mois, 3 mois, batalanaka te. Mokonsu mwasi afandi na kati ya ndako bo, azoka solo, bamona mba moko na chambre mabi, mai ezotanga na se ya porte. Un mois après baketala, nzoka mobali se apola. E polisi aye, abuki porte, babi ça fait un mois, mai déjà ekoma kuta na mbeto, ezotanga ntina se ya porte. Mais mwasi azalaka na kati ya ndako moko à cause ya colère. Bien aimé, soki Nzambe apesi nga mateya oyo, kona ya koteya yo, kozwaka yango pamba te, eza ya motuya. Ata yo omoni yango pamba, mais peut-être okopartage video mpona motu moko, okosauve couple moko. Bien aimé, makambo tozomona, motu ozotambola na nzela alati kitoko, mobali tozomona alati lideti fumé, portable cher na maboko, maleta kitoko, veste bien parfumé, soki ayebisi oyo baconflit eza na kati ya couple, no kokamwa. Mwasi oyo atie bamaquillage, bamèches etonda na motu, manzaka ti kuna, mais soki mobali abeteli lisolo ya mwasi wana, okondima te ke ye wana opesaka mbote. Bien aimé, il y a des choses qui se passent dans le mariage, baconflit répété, bato so babela. Omoni tension motu so aza nango na ndako na ye, eza te mpo aza na mbongo te, non. Eza te mpo aza na baniongo ebele, non. Eza te mpo aza na nyonso, mais à cause ya baconflit akoma omela bakisa ya batablette ya tension. Badépression etondi na mboka oyo, badépression yango ozomona bato ebele baza badivorce, ekomi eloko pamba. Il y a des choses qui se passent, il y a des choses qui se passent. Bien, ozwa ngolu ya kozala mwasi ya libala, ozwa ngolu ya kozala papa, oza na mwasi. Bien aimé, problème yango eza kaka nini? Quel est ton problème? Quel est ton problème? Baconflit, bien aimé, mwasi, nakozongela yango, nakodétailler, nakodétailler cause ya baconflit. E mama bebe lobi apesi nga espace nde nakoleka lobi, nakocontinue yango. Bien aimé, parce que mateya otango Saint Esprit azopesa nga yango, nazolela bi: Seigneur, aide moi. Bien aimé. Makambo eleki, bato ebele baza mala, bato azokende na église, bazozongisa alleluya, amen, bien aimé, mais na ndako na ye moko, soki afungoli monoko, ha, okoloba toki moto alobaki shabara basanda basanda, okondima te ye wana, okondima te ye wana. Ntango pasteur azoteya ke kosemer, okondima te ye wana. Bien aimé, na église mosantu, trois fois saint, na ndako Satana kuta akosa. Bien aimé, message eza mpona yo, message eza mpona ndeko. Nazosenga opartage video, mutu moko ayoka yango. Yo ozotombola mosapi ke oza malamu, yo ozotombola mosapi ke message eza ya yo te, mais je te garantis ke eza ya yo. Nazo.